Fally, tu es le dernier de tous les musiciens de tous les temps en Afrique. Soki bata boulei, luambo makiadi, bawendo kolosoi, ba mema musique na biso libanda, na tawana, réseaux sociaux zala kite, internet zala kite, bata, zala ki bata en ségrégation, ata soki to zala ki neto zwa ki indépendance, mais l'Europe n'était pas prête à promouvoir ba œuvre na biso ba africain. Mais ces gens-là ont fait parler de nous depuis les années 70. Et puis, si je me pose la question, et bon, soki nata wana, ba snap wana, ba, soki ba zalaki ba toba, ya ba raciste ete nata wana, ségrégation raciale zalaki ete na ba années 70, soki ba zoka pe musique ya ba africain, ba banda kosale lango promotion, neti ba zosala ba promotion ya musique elelo. Nde ba taboule ba zwa ba disque d'or ya makasi. Ba luambu ba zwa ba disque d'or parce que ba nzembwe ba luambu makiadi. Faso eza ko beta mati lelo. Il faut ko ye ba ka kosala ka ba part des choses. Soki oza membre ya snap te oko zwa disque d'or te. Même si oza ko teka mingi ba ko pesa o disque d'or te. Il faut ko zala membre na bango. Sika eza na batu. Boki ko mona pe boye ba inosbi ba fere ba teka deja mingi koleka 100,000 mais comme baza batu ya snap te baza batikala jamais ko adere na clique na bango ya snap nano bakota kuna te moye ba pesa bango ba disque d'or pe ezate donc makambo ya disque d'or ce n'est pas parce que aux yeux disque d'or ndo komi danger c'est impossible ça ne se fait pas congolais comme on est toza batu ya ba tiers monde et tout ce que balobaka na réseaux sociaux pour na biso ezala ke loko moko ya grave ba mindele pe basi ba moni ki basi ba comprendre déjà que soki olingi kozwa succès yaka na nzela ba congolais par preuve bozo mona mindele o bayibi kutu kobina te soki ba kobina makambo na biso kaka challenge bazozwa succès koleka ko place na bango pourquoi parce que bayibi congolais aza complexé et loko ya muke tozo komisa ngo grave. Ce qui fallait à Zalaki pena grand. Ndeto mona pe disque d'or kasi, atana na banda banzembu lokola eloko oyo, atel ezeloko na yete azana ba 100 millions, mais pourquoi za kozwa disque d'or te? Il faut banzembu oyo eza kozwa disque d'or, eza banzembu oyo ba booster ko booster, ba booster ko booster. Ce qui le to komi ko lobela formule 7, botala ba oyo baza ba adhere, baza ba affilié na snap. Bangonde bazwa ka disque d'or. Fali aza affilié na snap. Akozwa disque d'or. Mais cela ne veut pas dire que mutu aza affilié tende aza makasite. Comme les Congolais, ba communicateur ya fait ya Fali. Baza ba kon. Baza wana pona ko bourre. Bangi ba stoppe hémorragie ya succès ya ba musicien misusu. Album ya Chemin de la gloire ya fait ya Richo Tanabe. Eza ko kartone makasi. Eza ko. Et donc eza album moko très bien fait. Tozomona baba epe calcul ya inosbi eza ko beta ma bien mais bango baza adere na snap te sika bango donc baza eloko te po baza adere kuna te bande ko botika ba polémique ya pamba fere aza ko beta concert le 15 juin aza na Suisse Genève ata soki boye na disque d'or boke kolala na Macron e ko changer concert ya fere gola te Marc Aouz Aya te Fere Gola akobeta concert na ye le 15 juin. Bafali oyo makambu na yo sika tellement que ekomi ko bangisa kaka maloba muke oyo Charlie Prince abimisaki eloko muke Charlie Prince alobaki ekomi eloko donc c'est comme si il a versé de pétrole na likolo makala likolo moto ba komi ko attaquer mwasi na yo sika ba vérité mwasi na yo fali ebimi mwasi abima bimana ba musicien pe ebele ba réalité ya vie na yo propre fali pe ezobima abota libanda tala juste pona liloba moko ya Charlie Prince fali akomi ba komi ko bakoleba lobela musique sika batu ne ba komi ko ya ko défendre cause na ye mais mutu oyo aza ko bimisa makambo wana aza mutu ya pamba te Nana wana soki mwasi ya ex mwasi ya bese kande asaraki mwasi ya kati aibi ba verite sika lelo azobimisa ba verite fali soni oyu
soni oyo ukutiango wapi. Tala grandeur na te grandeur na yo, tala bana na yo abasi, baza deja mikolo. Tala bana no mibali pe bazo kola. Mais oza ko comprendre te ki il est temps ya ko koma mutu ya ko kola. Même nani oyo Sankara de Kuta, lui-même il s'est comporté, a changé ma comportement parce que bike bana bakoli e komi tango ko changer. Erije toze ko benga moto na tembi. Mais a moni ke bana bakoli ba comportement mususu il faut ko changer. Ba faire gola nyoso bazaki batu ya ba azaki na ba premier soin, deuxième soin. Mais bana bakoli o doit changer. Mais la mutu oyo aza ko changer kaka te na makambu nyoso. Na zone di maté na zo kamo kutu kaka na zo kamo kaka ko kamo. Fali azo ko kaka changer te comportement ya boy. Papa mukolo comportement bana mike. Papa mukolo bizaleli on agitation. Agitation zo ke de tina cerveau. Agitation ezo ke de tina bongo. Mutu donc comment expliquer mutu lokola fali oto ebi ke aza grand. Azo ke ne ko similier na Champs-Élysées. Comment expliquer mon tozo loba ke aza grand? Azo ke ne ko similier vraiment ye moko aba aza ko li azo tiam loboko boye aza ko li loboko moko na matama. Eza signe déjà ya tristesse, signe ya déception oyo kutia boye. Eza signe ya tristesse, signe ya déception e loko fala aza ko bimisa na miso ya bato. Signe ya déception. C'est ça, Moutouya Boye. Une personne qui a dit qu'elle a une personne publique. Fali, entourage na yon nanou. Il faut que vous ayez baza. Eza bien te. Eza na ba espion na kati. Yo attaque leader. Vidéo wana eout ebimeli na réseaux sociaux. Na place nini. Na nenge nini. Comment expliquer vidéo ya leader loko la Fali? Ebimaza ko lia lia. Charisme eza te. Fali nzo te kondi depuis faire ya longola ba lox na ye tala sika matama garçon moko doko zomo faire ya zombi ozomo na mobali avec mobalicité mobali avec M majuscule mobali et to ko comme na français ça H majuscule faire ça a longola la tiveste ya pembe tala mobali ninga za ko tele mu senti ke wana mobali a longoli ba lox sika zongi sika maigre yarumba le padre. Me fali na kolata izo simba yo susute. Na mandefu izo bonga yo susute. Le seul musicien o azalaka na tolo, musicien mobima mwana mobali ya trampe wana, tolo ezanga ezanga nini poale. Fali, azaloko la mwana mwasi. Tolo ezangi poale. Musicien azako kobeta ba rate na ba repetition. Et puis, il y a un film raté dans la répétition. Et qu'il y a un concert boy, raté dans le concert. Musicien, mon boy, performance zéro. Musique à Malonga zéro. Musicien, oyo, industrie musicale, il y a un formé. Sauf que l'industrie musicale, il y a un bongi, falipe a bongi. Musicien, oyo, faut que charisme exaté. Ko eyembeli exaté. Caché exaté. Azo me melo pour la musique te. Faire à même, regardez-moi. Inosbi amemi Afro-Congo. Yo omemi nini? Yo omemi nini? Ritme ya malonga ezati. Ritme ya malonga ezati. Apare kwemba ba insanite. Apare kwemba ba bases. Babiloko ezangi tina. Makamu nyoso mbetu. Omemi nini na miziki? Eloko omemi ya grave. Eza division. Eloko omemi na grave. Eza babata kufinga. Eloko omemi ya grave. Bakoni kronifuati. Eloko omemi na miziki. Fali ezati. Batu ba esima na yo ba inosbi ayen afro kongo esimbi soki ayembi nzembo eza na education et puis clip ba clip inosbi eza koleka ya fali na musika botika babilo kwana ngana lo baka ba vérité vérité na nga mutu ezokomisa bino ba jaloux boy un jour boko pesa nga raison depuis na bande ko critiquer ba clip ya feri ya fali poupa pardon combien de batu bakomi ko adhérer na même chose parce que ngana mona ka musika na banda koloba makambo depuis des années passées. Depuis ton course de ba clip ya pamba ba clip ya malongati message na kati ya nzembo message ezati a part mbetu mwasi eloko mususu ezati musicien so yemba ka même chose mais qualité faut que même eloko moko ya sika yoka embeli ya Richard Tanabe de la République
mai mai yoka embele ya iricho tanabe oye na re na pa faire gola atabo ko finga boko seka yoka regarde moi yoka rythme ya ma meilleure chemise yoka jugement oye pa inosbi yo afro congo a imposé yango ezofa na ti lelo bato bakomi ko beta afro congo na ko na namboka ayena ba nzembu oye ko binisa meza ko pesa pe o message inosbi sika yo fali oye na nini à part Jael, oye na nini, à part Maniké. Pour fali ozongi la actualité, il faut ça la ekobo na mutu lokola Jael. Pour fali osa la succès, oy balo belo li susu, il faut ça la ekobo na mutu lokola Nana Buduga. Pour yo osa la déjà, yeye koza la pena makasite. Sala na mutu, Maniké, Maniké ya, Maniké kuto ke, e batu wako lobe langote wako yeba wako mwona kuzali boma. Na ebite, sala iloko moko boye oyu, batu wabazo kana te, po biso tebide okolala no Maniké deja. Biso tebide okolala Jael. Sika sala iloko moko boye oyu batu wazo kana te, paske diske doye lozo simbate, ato sali olobele diske doye ko memeloko te. Ato memi Macron na makame ko memeloko te. Ato Chester de France, oko yemba kole kaferi te. Mema eloko oyu eko sala ouf na miziki. Mema malheureusement ozo kene na kosila. Malheureusement ozo kene na kosila. Miziki na yo eza na impact li susu te. Miziki na batu basiba yebeli ke eza miziki ya kosa leka. Nenge yo moko olobaka kosa leka. Ngamtu na bino Dilmas. Owa sepe une emission. O tche ba jem, o komante, o sabone. Ngayi naza awa pona komemela bino ba analize. Ba analyse yo sane kosene ke mwa. E pwi ebele nazo tanga, nazo kota na ba rezo sosyo na tali makam batu basali paske makam oyo fali ako mi bibota bota libanda eza na ba rezo sosyo. Nga mtu na memi angote eza. Makam oyo nanake cha peza bilala lala. Eza pe na rezo sosyo. Mwa si moko bwe na Angola, e pwi mwusu na Braza. Baza koloba mwa na rezo sosyo. Alors, protégez-vous bien, passez une bonne soirée, soit un bon jour. On se revoit très bientôt. Namolo Belinabino, Dilmas, Biquet Rouge.